Biso tosanganaka, to tokoki koloba lisusu, biso tosepelaka mingi na kosangana na esika oyo. Eza mwa ndambo ya bato baza te kati na biso, baninga na biso. Lokola boyebi ete moto na moto aza na ntango mosusu akoka kozwa mwa mopepe, soki ngai nakoki koloba yango boye, moto mosusu azali na mposa abima na ndako na ye mpo na akende na bisika mosusu. Na ntina na yango, biso ozali kolomba na baoyo nyonso bazali na esika oyo koya bolamu lokola baye kosangana biso na liboso na Nkolo. Lelo nayebi te likambo nini ekoki koleka, kasi ngai awa nayebaka koyemba malamu te, kasi bino boyebi yango mingi. Kasi eloko moko tokoki koyeba ete mingi mpe bakoki koyeba koyemba te, kasi toyebi eloko moko ezali na biso nyonso bomoko kosambela. Ezali na ntina na yango nde biso ozali awa mpo na kolomba Nkolo na biso, konetola ye mpe kozongisela ye matondi mpo na ngolu oyo apesi biso. Totalelaka Psaume 119, moyembi azali koloba boye kowuta na verset 1. Psaume 119 kobandaka na verset ya yambo. Esengo na bato oyo bazali malamu, oyo balandaka mibeko ya Yawe. Esengo na baoyo batosaka mitindo na ye mpe balukaka ye na motema moko. Bango basalaka mabe te, balandaka se nzela ya Nzambe. Verset 4. Yo Nkolo, moto opesaki mitindo na yo mpo bato batosa yango na ndenge ekoki. Sala ete natambolaka na molende mpe nayeba kobomba mibeko na yo. Verset 6. Bongo nakoyoka soni te na miso na yo ntango nazali kotala mitindo nyonso. Verset 7. Nakoyekola ndenge yo okataka makambo mpe nakokumisa yo na motema moko. Nandimi kobomba mibeko na yo, Yawe, kotika ngai te libela. Ndenge nini elenge akoki kobongisa ezaleli na ye? Ezali bobele soki atosi maloba na yo. Verset 10. Nazali koluka yo na motema moko, kotika ngai nabosana mitindo na yo te. Verset 11. Nabombaka maloba na yo na motema na ngai mpo nasala masumu na miso na yo te. Merci na yo Yawe mpo oteyaka ngai mibeko na yo. Nalobaka ntango nyonso ndenge yo okataka makambo. Kolanda mitindo na yo epesaka ngai esengo koleka moto oyo azwi bomengo mingi. Nakanisaka mitindo na yo mpe natalalaka banzela na yo. Mibeko na yo ezali esengo na ngai, nakoki kobosana maloba na yo te. Solo oyo ezali maloba oyo ezali kowuta na motema ya moto oyo moyembi ye alobaki yango na nzela na ye moko te, kasi molimo na Nzambe oyo ezalaki kosala kati na ye to elongo na ye nde ezalaki koloba. Molimo nde etatolaki yango mpe ebengaki ete makambo yango ekoka kokóma na bomoi so nakoki koloba yango na lolenge wana na ntina ete ngai mpe yo tokoka kososola oyo nyonso elobaki na biso na verse oyo ya yambo. Esengo na baoyo bazali alima na banzela na bango mpe bazali kotambola na banzela na Nkolo. Yango nde na nzela ya Molimo Mosantu, moto oyo atatolaki makambo oyo, ye nde alobaki mpe bakomi yango lokola tozali komona. Ye asalaki yango na, na, na ndenge na ye moko te, to akoki kosala yango na kouta na kotindama na ye moko te. Lokola biso ozali koyoka awa na verset 9, ye alobi ete ndenge nini elenge akoki kotambola malamu na nzela na ye. Wana ezalaki motuna oyo azalaki komituna, mpe ye azali kopesa biso mpe lelo, mpe eyano ezali boye: ezali kaka soki ye akotambola kokokana na liloba na yo. Amen. Tika ete Nzambe apesa biso ngolu. Tokoka kososola oyo biso tozali koyoka, oyo biso tozali kotanga, na ntina ete tokoka kotambola lokola oyo yango esengeli. Awa motuna etutami na motunami na elenge, ndenge nini okobongisa nzela na yo? Lelo oyo motuna wana to liloba lelo ezali kotuna biso motuna moko wana, yango nde etali biso sasaipi. Mpe eyano ezali ete kaka soki yo okotambola kokoka na liloba na ye. Tika ete Nzambe apesa biso ngolu tokoka koyoka pamba te, tozala bayoki ya pamba te, tozala baoyo bazali kotanga kaka bitangela te, mpo ete biso toyebi ete liloba oyo elobami mpe oyo etangami to liloba oyo epesameli biso, yango epesami biso na pamba te, lokola biso toyebi yango, lokola ete mbula mpe neige ezali kokweya na se oyo yango ezali kokokisa mpo na nini yango etindamaki. Lelonge moko elobo biso ezali koyoka mpe tokotango ekombe balobeli biso yango mpe ezali kokokisa mosala na yango. Tika ete Nzambe apesa biso na poko oyo ngolu ya kokumisa ye, ya konetola liloba na ye, tokoka kokumisa mibeko na ye, mpo ba mibeko nyonso apesi biso na nzela ya liloba na ye. Biso tokoka konetola ye ete na bambebo na biso tokoka kotanga yango mpe tozongiselaka ye matondi mpo na ye atondi mawa. Moyembi aza koloba na verset 15, ngai nazali kokanisa mibeko na yo mpe nazali kotalela banzela na yo. Verset 16, nazali komona esengo na ngai katikati na bamibeko na yo mpe ngai nakobosanaka liloba loba na yo te. Amen. Tika ete ezala mposa na biso Nzambe akokisa yango mpe totolema tobondela nsima ndeko France, ndeko Frank akozwa liloba. Tata na biso ozali likolo, tolombi yo mpo na ngolu na yo. Topesi yo matondi mpo na opesi biso ngolu, surtout ngai nazala na esika oyo, nazongiseli yo matondi mpe na ntina ete opesi na ngai mpe na biso nyonso liloba na yo, na ntina ete tokoka kotanga yango. Nkolo, sala biso ngolu na ntina ete tozala kaka baoyo bazali koyoka mpe babosani te, kasi biso tokoka kokokisa liloba na yo, tokoka kozwa esengo na biso na liloba na yo mpe na mibeko na yo, na ntina ete kotambola na biso ezala kokokana na liloba na yo Yesu Kristo, kokokana na mibeko na yo mpe posa na yo. Solola na biso mpe pambola biso, Nkolo Yesu Kristo. Pambola ndeko moko, ndeko mwasi oyo azali na esika oyo, mpe baoyo nyonso bakoki kozala esika awa te lelo oyo, oyo mpe bayebi ete mingi bazalaki na mposa bazala baka bazwi makoki wana te. Nkolo, tozali kobondela bango, tika ete moko moko epai azali pambola ye, mpe tika ete biso nyonso tokoka kotalela kaka kotalela yo, tosanga na yo oyo azali solo, azali na bomoi, mpo ete yo nde ozali komona nyonso, mpo ozali koyoka nyonso, mpo oyebi nyonso. O Nzambe na ngai, nazongiseli yo matondi, nabondeli yo mpo na lipamboli na yo. Nkolo, pambola bambebo oyo na nzela nini yo kosolola na biso. Tika ete osimba balolemo ya baoyo nyonso bazali kobondela yo. Nkolo na biso Yesu Kristo, sala ngolu, tika ete bamai minene ekita katikati na biso na nzela mabondeli yo mpo na lokumu ya nkombo na yo. Amen, amen. Ebongi na biso tofanda sasaipi. Liteya oyo biso touti kobongola ya ndeko Branham mpe biso tokopiblie yango kala mingi te, ezali kosolola na bato misato. Misusu balingaka kowuta, balingaka mitema na bango mobimba, misusu bayinaka kowuta mitema na bango misusu, mpe baoyo ya misato bango bazali katikati, bayebi yo te moto te, bayebi te epai nini bazali kosala. Na ntina na yango, ezali na bato balingaka na kowuta na mitema na bango misusu, mpe ezali misusu bayinaka na mitema na bango mobimba. Biso tokosala nini na ntina makambo oyo? Meme ntango Nkolo na biso ezalaki kaka ndenge wana, ata ntango basakoli ezalaki ndenge wana. Ezalaki ntango mosakoli moko azokenda ndako moko, ezalaki lipamboli mosusu. Bato bayebaki kutu bakoki kosala nini, kasi bamisusu bazalaki koboma bango, banyokoli bango. Mpo na bamisusu, bango bazalaki lipamboli, mpo na bamisusu, yango ezalaki banzube na makolo na bango. Ezalaki mpe lolenge moko na Nkolo mpo na Nkolo na biso, mpe lolenge moko lelo oyo. Mpe toyebi ete milimo ekokabwana epai nyonso liloba ezali koteyama katikati na solo. Soki ezali ndenge wana te, bakoki moto moko, bamisusu bazali kaka na katikati. Bato nyonso bazali kaka kobika katikati. Moto moko azoyeba te azali kokende wapi, kasi oyo azali na bolingo ya Nzambe na motema na ye, yango ifo emonisama. Mpe ntango ngai nayokaki na oyo ezali bashiiti kuna, ntango mosusu bino boyebi yango te, ebongaki bokozala na mboka wana. Ntango ngai nakendeki na mboka oyo na Syrie, ezali kaka mboko mboka moko oyo ngai nalingaki nasuka na boloko. Mpo na nini ngai nazalaki kozwa esika ya bato na Israel? Kasi wunda makambo wana esalamaki kowuta na moto moko ya plein evangile, bato batondi na koyina ti na mikuwa na bango, lokola meme bakonzi na bango na lolenge moko ezali mpe bandimi. Yango ezalaki vraiment pasi mingi. Yango ezalaki nini? Yango ezalaki nini? Ezali bandimi, kasi nde kasi bango nde bazali na koyina moko ya koleka na libota oyo eponami. Biso tokoki koyeba te ndenge nini yango makambo ezali wana, ekoki koleka ndenge wana te. Mpe ngai so nalobi na ntango nalobi na bango ete ezali mobeko na Nzambe nde yango ezali kokokisama. Wana makambo esukaki wana. Oyo moto oyo ayebisaki ngai na ntina makambo ba juif bazali kosala lelo na ba ba frontière na bango, ozwi makambo yango bakoma ti na ba journaux, mpe ndeko alingaki kolakisa ngai yango, ngai abi ngai te, wana etali ngai te. Ebongi na biso tozala na bokebi. Ezali koloba makambo oyo kaka mpo na kolakisa bino ete ezali ete bakitani bazali mibale. Bokitani oyo bazali na moko na moko azali molimo ezali kotambusa ye. Oyo azali na se ya kokambama na Nzambe te, ata azali koloba ata na bolembu nyonso to kasi ntango makambo ezali koya, ye azoyeba te atelemi na esika wana. Omoni ete koyina moko oyo ekoya, kasi wana sikoyo nde soki eloko moko etindiki yo ekoyebana sikoyo soki yo olongi to olongi te. Kasi ngai nalingaki naloba likambo mosusu. Ngai nalingaki naloba ete yango ebandi banda mokolo na ntango na Abraham, ntango na Isaac, tii na ntango na Ismaele. Ismaele ye azalaki oyo lokola mpunda oyo oyo ya mayele te, moto moko akozalaki akokaki kodomte ye te, kokunza ye te. Ezali kaka ndenge wana meme lelo oyo, makambo etikali kaka lolenge moko. Ezali mpe lolonge moko na lingomba na Nzambe na bomoi, ezali ete eloko moko ebongwani te. Lokola Nzambe nde abandaki yango, ye mpe azali kokoba na yango mpe akosuka na yango. Nandimi ete yango nde ekomami na mokanda oyo Frère Branham alobi ete ete baponami bakoki konyokola baponami lisusu te. Yango nde ekomami na lolenge wana, ekoki kosalamaka te, ezokende lisusu na mosika. Te bana ya Nzambe oyo na solo bakoki meme koyina te baoyo bazali koyina bango, wana ekoki kosalama te. Biso tozali komema oyo ezali mpasi to tozali koyoka mpasi koleka, kasi biso tokoki kotika te koyina ezala katikati na biso na mitema na biso. Yango ekoki kokokisama te, ekoki kosalama te. Mwana na Nzambe oyo na solo akoki kozala na mitema mibale te katikati na ye. Wana kotala na nzoto, biso tozali nanu bato na mokili, me kati na elimo na biso, biso tozwi bomoi na Nzambe, mpe bomoi na Nzambe yango nde ezali bomoi na Yesu Kristo. Ezali na lolenge wana biso tokomi bana mibali mpe bana basi na Nzambe na nzela na ngolu. Kasi soki yango ezali lolenge wana te, ngai nalobaki yango na poso eleki, soki yango ezali ndenge wana te, wana nde biso tokoki koteya na bokonzi na Nzambe. Biso tozali kokanisa ete biso tozali kokota na koyeba wana to na mateyo wana to na makambo ya ndenge na ndenge, kasi biso tozali na kati na bokonzi na Nzambe te. Biso tozali kokota na bokonzi na Nzambe te na mateya to na boyebi moko songolo to te yo oyebi makambo eleki, kasi biso tozali kokota na bokonzi na Nzambe kaka na nzela ya mbotama. Lokola biso tozali koya na mokili oyo na nzela ya mbotama na nzoto, yango mpe ezali ndenge wana. Kasi awa ezali kobotama moko ewuti epai na Nzambe. Liloba na Nzambe lokola momboto, Molimo na Nzambe ezali kopesa bomoi na momboto wana mpe ezali kopesa ete biso tokota na bokonzi na Nzambe. Makambo nini tokoki koloba ete soki bana na Nzambe nyonso babotamaki na sika, soki bango bazalaki na bomoi na Nzambe, biso tolingaki tozala na kimia na esengo na nzela ya Molimo Santu na se oyo. Mpe ngai nazali kokanisa ete yango ebongi ete ekoka komonisama katikati na bandimi. Ngai ngai natuna na pokwa ya lelo, eloko nini yango emonisami lelo oyo? Mikolo ya makomi elobi ete kouta na mitema nde maloba ezali koloba. Ata ezali kondima yango te, biso tozali koloba na bolembo mingi oyo nyonso oyo etuta biso, kasi biso tozalaki tozali kokanisa ete yango ezali ndenge wana te. Yango ezali kolakisa ete eloko nini ezali kati na motema na yo, yango nde ezali komonisama, yango nde ezali kobima. Soki oyo ya bonzambe ezali katikati na yo, soki bonzambe ezali kati, yango mpe ekomonisama. Soki yango ezali te, yango mpe ekomonisama te. Yango na lolenge oyo ebongi ete makambo ezali ebele koyeba ndenge nini okoki kobika, ndenge nini yo ozali kobika. Yango ete esengi ete moko na moko akoka komitala, ayeba ye azali na esika wapi, lokola makomi na bule elobi. Sasaipi ngai nayeba soki mituna ezali na pokwa oyo. Moto moko azali na motuna? Motuna ezali kowuta na mokanda ya Luc chapitre 16 na verset 16. Mobeko mpe basakoli bango bakomaki bakobaki ti na Yoane, kasi sikoyo bokonzi na Nzambe yango etatolami na nzela ya maloba oyo na lobiko, mpe moko moko azali kokota na bokasi nyonso. Biso koki kotanga soki likomi mosusu ezali na mokanda na Matthieu 11 mpona ete Bible elobi ete Jean azali oyo ya monene me moke na nzela ya bokonzi na Nzambe. Soki totangi na mokanda ya Matai chapitre 11 na verset 7 11 et 12. Solo solo nazali koyebisa bino, kotalelaka bana bato nyonso babotami na nzela na mwasi, ezali na moko te oyo azali monene koleka Jean Baptiste. Nzokande oyo ya moke na bokonzi na Nzambe, ye aleki Jean Baptiste, aleki ye. Ntango mosusu tokoki kotanga lisusu verset 12. Kasi kobanda na jour koleka ntango na Jean Baptiste ti na sasaipi, bokonzi na Nzambe ezali kosala nzela na yango, ezali kosala nzela na yango na makasi nyonso, mpe ezali baoyo nyonso tu bazali makasi nde bazali kolonga. Oyo na bete ezali motuna moko ezali makasi mingi. Kasi yango elingi kolakisa kaka eloko moko. Ebongi na biso tokoka kolanda makambo oyo na bokebi mingi mpe na bolingo. Kokanisa kaka te ke yango ekobongama kaka boye te. Kasi ebongi na biso tokoka kokota na makasi. Bible ete sala makasi okoka kokota na ekuke oyo na makasi. Bokonzi na Nzambe ezali kati na biso, me yango mpe esengi ezala kati na biso. Esengi ete yo okoka kokota na katikati na bokonzi na Nzambe. Yango nde ezali oyo mateya na biso ya pokwa oyo. Ezali kaka te bokonzi na Nzambe ezala kati na biso, elongo na biso. Ezala nzela kaka, kasi ebongi na biso tokɔta katikati na bokonzi na Nzambe na nzela ya kondima, na makasi na biso te, kasi na bokonzi oyo ya kondima, ete biso tokoka kondima mpe tokoka kondima yango lokola eloko euti epai na bisemei, makambo oyo epesameli biso katikati na Kristo. Yango ezali kosenga ete etumba oyo na molende ti okokɔta kati na bokonzi na Nzambe. Yango nde ezali kati elongo na biso, me yango esengi ete ezala kati na biso. Na ntina yango ebongi tozala ma na pikiliki mpona okɔta na makasi nyonso. Kanisa nyonso onga nakoki kotanga na verset 12, nakotanga yango lisusu: "Kasi kobanda kama ntango na Yohane Baptiste ti na ntango na biso, bokonzi na Nzambe ezali kofungola nzela nango na makasi." Oyo ya liboso yango wana. Bokonzi na Nzambe yango ezali kosala nzela nango na makasi nyonso. Nzambe azali kokokisa mwango na ye mpe azali kosala oyo moko ya ebandeli. Ntango na ngolu ya lobiko ebandi. Jean nde akotisaki yango, yango epesameli biso katikati na Kristo. Na ntina yango bokonzi na Nzambe ezali kosala nzela na yango na makasi nyonso. Kasi sasa yebi, baoyo nyonso bandi kokota, ebongi na bango te bakoka kotika nyonso mpe bamisala makasi mpo bakota na bokonzi na Nzambe oyo na nzela nini oyo esalami na kati na bokasi nyonso elongo na biso. Mpe lelo oyo biso tozali kobenda motuna moko mpe eyano mpe moko, lokola Jean balakisi biso lokola oyo ya yambo oyo apesi liloba na ntina ete nzela nde efungwama. Yango mpe ezali lolenge moko na oyo ekomami na ntina ya ekeke na biso oyo. Bomoni ete ebongi na biso tokoka kokabwana, tokoka kozwa makambo na sérieux nyonso e tomema vraiment na katikati na bolingo nyonso oyo Nzambe apesi biso. Yango nde makambo ezali na motuya. Bokonzi na Nzambe ekoki kozala libelabela katikati na biso, kasi soki yango ezali kati na biso te mpe yango elongo na biso te mpe kati na biso, yango eza na ntina te. Biso ezali komema bilaka, kasi ntango bilaka ezali kokokisama, yango nde ezali komema biso. Yango nde boyokani wana ezali na nyonso mibale. Bokonzi na Nzambe ezali kosala nzela nango na makasi nyonso, mpe baoyo nyonso to basimbami mpe basengami kokɔta na bokonzi na Nzambe, yango ekoki kokóma te. Bango faut mpe batelema oyo balamuka. Ebongo ete bazwa makambo na bango na makasi nyonso. Ntango toza koloba na oyo ezali makasi, ezali te makasi oyo ya mokili to oloba oyo ya Nzambe te. Ya Nzambe eza te ya mokili oyo ya kobeta maboko na makasi te, kasi oyo ezali makasi na Nzambe ezali te kosimbama na Nzambe, koyeba bokonzi na Nzambe ete ezali kati na biso. Na ebandeli Nzambe nde abandaki yango na nzela ya oyo motindami na ye, me ye moko Kristu akobi na yango mpe ezali kosala nzela na yango, mpe biso ezali kokɔta na nzela wana. Ezali lolenge wana te ngai nazali komona makambo wana, mpo na mibongisaki te. Yango nde nazali komona ndenge nini ndimbola ya makambo oyo na oyo etali Luc chapitre 16 na verset 16, na ntina ya liboso babi ete mabeko mpe basakoli yango eumelaki ntina Jean, Yohane, mpe bilaka nyonso tu wana epesamelaki biso ntina Yohane. Lokola ekomami ete mongongo moko ezali kobelamela kuna na esobe: "Bongisa nzela na Nkolo." Esasa ipi tozali koleka kowuta na elaka komona oyo ezali solo. Mpe na verset 16, Luc 16, kobanda wana bokonzi na Nzambe yango etatolami na nzela ya sango malamu to na sango oyo na lobiko, mpe moko na moko azali kokɔta na makasi nyonso. Yango oyo ezali likambo ewuti na Nzambe. Moto nyonso asimbami na lisako na mateya na Yesu Kristo, ye akoki kotikala mosika te, avandi kaka, akoki kolanda so bato ebele te, nzela ebele te. Ye faut amikabwana, akota na makasi. Boyebi te ntango mosusu bato bazali komituta na tuta. Nakoki kopesa exemple moko ezali vraiment ntango mosusu ya pete, mais ezali na motuya. Ntango mosusu bokoki kososola yango te, eza na esika awa te, kasi moto moko akoka komibetisa libaku te. Yango eyebiselaki ngai makambo bayebisaki ngai mpe ngai nakoki kondima yango. Eza na mbula mibale ntango oyo costume ya Frère Branham ekabwanaki na biteni ebele ebele mpe bakabolaki yango na bana ne mibali, mpe bato bazalaki kokima na makasi nyonso na liboso mpo na moko na moko azwa mwa kiteni ya elamba wana. Bato bazalaki kokanisa ete eloko moko ezalaki katikati na mwa bilamba na balingaki kozwa, baweli bango nyonso bakende kozwa wana. Aza kopesa yango lokola kaka exemple moko ya moke. Ata omoni yango ezali lokola likambo pamba, kasi biso tokomona yango ezali lokola kindoki, yango ezali lokola bato oyo ya katolike, kasi yango ezali na eloko moko te na oyo etali vraiment kondima ya solo. So moto alobi ete Paul asali mpe asalaki mpe ndenge moko, ngai na kobwakisa yango mpo nete ezalaki ndenge wana te. Mpe nazali koyebisa bino mpo na nini. Paul ye akonzaki volonté ne na bato te, ayebisaki motu te oyo osala boye, osala boye te. Ezalaki nde bato bango moko oyo bazalaki kati na baoyo bazalaki koyoka mpe basosolaki ete Nzambe azali na motu oyo. Mpe bato wana balobaki katikati na bango, soki nazalaki ata mouchoir moko to mokiteni ya elamba moko boye, soki natia yango euti epai moto oyo asimba yango, mpe natia yango epai bamela, bato bazalaki kobela, molimo mabe kokima. Wana ezalaki kondima, ezalaki kowuta na kondima ya bato, kasi ezalaki te Paul azalaki liboso azosalaka baspectacle te. Ezalaki eloko moko etali bato na Nzambe. Ebongi na biso tozala na bokebi mingi, tokoka koyeba ntango mosusu na anglais makambo ezali komona ezali mapete mingi, kasi oyo ezali monoko na baallemand ezali makasi, ezali monoko euta na basoda baaméricain. Par exemple, bazoloba ete Satan azali ange na Nzambe, kasi soki olobi yango na allemand, yango ekoki kosimba te. Kasi ntango bango baanglais baza koloba yango, ezomonana kitoko mpona monoko na bango ezali malamu. Kasi boyebi ete Satan ye azali komekola nyonso, aza kozwa liloba na Nzambe mpe azali kobongola yango na ndenge na ye, mpe akobongola yango na ndenge nyonso, mpe bato bazali komela ndobo mpe bazali kososola te likambo nini ezali koleka. Ebongi na biso tozongisaka responsabilité na biso, tokoka kosala makambo nyonso kokokana na liloba na Nzambe. Mpe biso tozali kotala ete Petelo moko basalelaki ye na Nzambe na lolenge moko ekeseni. Ye azalaki kotambola na banzela ya Jerusalem, mpe bato bayebaki ete Nzambe apambolaki ye, mpe bazalaki koloba katikati na bango bango moko: "Biso tokotia bamalade awa." Ye asengaki bato te bobongisa makambo te. Ezalaki kondima ya baoyo basalaki libiki na Nzambe. Mpe kondima yango moko ezali kosala nzela na yango, mpe ezalaki kofungola batole, mpe ezalaki kokitisa bamaladi epai Nkolo azalaki. Bazali kotalela motu te. Ezali ntango mosusu ezali makambo kaka elekaki na mbala moko. Baoyo basalaki expérience na Nzambe ezalaki monene, mpe bango bazalaki komema baoyo ya bango mpona bakoka kobika mpe na expérience moko na Nzambe. Bakoloba ete ntango mosusu ye akozala awa mpe bato bakoleka wana. Ntango ye mpe alekaki, bato ombre ne etutaki bango mpe bango nyonso to babikaki. Wana ezalaki kondima ya bato nde esalaki yango. Yango ezalaka ndenge wana nde Nzambe azali kosepela mpe azali kopambola yango. Kasi soki tozwi exemple mosusu, Nzambe ayebisi na Moïse: "Esala oyo ezali nyoka na libende mpe tia yango na nzete, oyo nyonso bakotalela yango bakobikisama." Yango eloko nini elekaki? Bango mpe babikisamaki. Nandimi ete ezalaki na 2 Rois chapitre 18, to esika moko kuna, bango bazwaki Ekeko oyo mena basalaki yango mena ekomaki nzambe na bango. Bakendaki ti epesaki Ezekias na kanda mpe Ezekias ye atumbaki eloko wana. Ebongi na biso tozala na bokebi, tokoka koyeba epai nini Nzambe azali kosala eloko songolo. Epai epai nini Satan azali kobongola yango na ndenge mabe. Boyebi ete ye azalaka mosika te. Na Job 1 mpe na Job 2, babe ete bana na Nzambe bango basanganaki mpe moyini ayaki kati na bango mpe Nkolo ayebisi ye owuti wapi? Abi nauti otambola na mokili na mokili mobimba mpe namoni makambo ezali mpe ayebisi ye keba. Kasi biso tolingi kokende mosika na sujet na biso te. Biso oza lelo te tozoloba ntina na nguya la puissance. Oyo ezali oyo ya makasi na bokonzi na Nzambe ezali te kozala makasi na nzoto te, ezali ndenge wana te, kasi nde na ntango ekoki na nzela ya kondima yo sala makasi okoka koloba ete Nkolo, bokonzi na yo ezali kati na yo biso. Nalingi ete nazala kati na bokonzi na yo mpe bokonzi na ezala kati na biso. Ngai na ndimi oyo olaki biso, nazali kokota na nzela mpe likambo oyo ezali kokota na nga kati na ngai, oyo ezali nzela na Nzambe. Ezali ndenge mosusu ya kosala ezali te. Ngai nakomiaki su lelo oyo. Ngai aza kokanisa ekozala mwa mokanda na kokoma, kasi mwa ntango eza na ngai te. Kasi likanisi ezali kaka moko, Nzambe ye asali nyonso, asali nyonso oyo akokaki kosala. Mpe sasaipi ezali kotalela kaka kondima na biso. Kondima ezali kozwa oyo nyonso to Nzambe azali kopesa biso. Awa biso tozali na likambo ekomami na Luc 16 verset 16, bokonzi mobeko ewumelaki ti na Yoane, mpe wuta wana bokonzi na Nzambe etotami na nzela ya nsango malamu. Ezali na eloko moko te oyo ezali kati na bokonzi na Nzambe amweke yango ezala kati kati na nsango malamu. So bazali kolakisa biso eloko moko ezali kati kati na nsango malamu te, kasi bokonzi na Nzambe ezali wapi? Ezali lolenge wana ete bango basali bokonzi na bango moko. Soki otali na verse ya chapitre 1 ya Yoane, babete baoyo nyonso oyo bayambi ye, ezali malakisi te, makanisi te, te, baoyo nyonso bayambi ye, ye apesi bango bokonzi ya kokoma bana na Nzambe, baoyo bazali bana na Nzambe. Jean 1 verset 12. Wana nde biso tozali kokota na pema bopemi na Nzambe, ndenge mosusu ezali te, mpe makomi ezali ebele katikati na Biblia ekoki kosunga biso. Me totala soki motuna mosusu ezali. Ndeko moko ya mwasi azali koloba, alobi ete ngai natangi na liteya ya ndeko Branham na 1963. Ndeko Branham alobi ete bino nyonso tu bozali ba Pentecotiste. Alobi ete bino nyonso tu bozali katikati na lingomba na Katolike. Eske wana ezali mpo na Amerike to ezali mpo na mokili mobimba? Ngai na etutaki ngai mingi mpo na ngai nabima na eglise pentecotiste. Ndeko, ezali lolenge wana kotala bamboka nyonso ya Est elobamaka ndenge wana mpo na oyo etali na ndenge ya bokulami na bokulama na bango. Bokulaka na bango, bango nyonso tu bakokɔta na ngomba moko. Wana nalobaki na ntina oyo ezali na ntina ya ya mboka na Pologne. Ezalaki moto moko oyo mokonzi monene, ye azalaki mokonzi monene na mboka wana, kasi ye azalaki na conseil ya bakosangana ya binzambi-nzambi mpe kotalelaka kobongisama baoyo nyonso oyo tu ezali binzambi-nzambe, bango bakozonga, bango nyonso bakozonga na lingomba ya Katolike. Ezali na ndenge mosusu ya kosala ezali te. Lingomba ya Katolike azali nyonso. Mpe ntango tozali kotanga makambo oyo ezali makasi, tozali komona ete yango makambo ekei bozindo mingi, mpe ete oyo ezali ebongiseli nyonso to ezali komema elembo na nyama. Ezali lokola ete ebongi ete yo sasaipi okoki kozwa mokano moko ya makasi, kasi yango ezali kopesa yo mpasi. Kasi yo ozali ntango mosusu komona yango te lelo, kasi ndimela ngai, mateya nyonso tu ya kala oyo ezalaki ya Nzambe misato, oyo ndeko Branham alakisaki lokola alobaki ete ezali ya mabe, na nzela na yango bato na mokili, bato na Nzambe nyonso tu babembisamaki. Kasi bato Pentecôtiste bake lisusu mosika na makambo oyo. Bazwi bato, batelemisi bango koleka même ba 300 communauté oyo nyonso ezali komonisama wana na nzela ya Bapentecôtiste. Makambo nyonso mpe ezongi na Rome. Yango euti na Baluthérien te, na Bapresbytérien te te, na nzela oyo ya mouvement ya Bapentecôtiste nyonso to ezongi na lingomba na Katolike, mpe baoyo nyonso etikali bakoya nsima. Nga moko nazalaki na Vatican na ndeko moko bishop, kombo na ye Stanley, mpe na ntango wana nazali kokandisa lisusu, tozalaki na epai oyo ya ndeko Makele. Biso, ye azalaki na audience moko, mpe ntango namonaki akomaki pembeni na ekuke, ngai nazongaki nsima. Me nazalingai kotala yango na mosika. Namoni bozwi nyonso oyo ya Baeglise catholique, namoni makambo nyonso tu na wolo. Kasi oyo ntango ye alobi ete na pokwa oyo, na pokwa oyo ngai bakoyamba ngai, mpe alobi makambo nyonso, mpe ngai natambolaki na ye, nabandaki kosolola na ye lisusu. Kasi ntango ya ekomaki epai bakoyamba ye, ngai napusaki na ngai mosika, nde na mosika nazalaki kotala, namona ndenge nini makambo ekoleka. Nakei, namoni ye akei, akiti na makolo ya ekeko ya pierre, mpe apesi yango baiser. Mpe moto moko abimi na nzete, azali kobete banzete wana, bazali kobete na elongi, mpe ngai nazali komona yango. Yango nde ezali na ntina te, yango nde biso oyaka te mpona kosolola. Me yango ezali ndenge wana, oyo ezali ebongiseli, bazali komema elembo na nyama. Na ebandeli bango bazali lokola bana basi, bana basi ya mwasi na ndumba. Ndeko Branham alobaki yango solo ete ezali te ebongi ete kaka nde profeta ya kolakisa bino makambo oyo te, ata Batémoin ba Jehova. Nga mpe nazali koyebisa bino sasa epi na pwasa, bango bazali kobwakisa Yesu Kristo, kasi bango bazali kokanisa ete Yesu Kristo azali Michel oyo ya kondima na kala. Bango bazoloba ete Nzambe azali moko, kasi Yesu Kristo azali Nzambe ye moko te. Kasi ntango ya kobatize bato, baza kobatize na nkombo na Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Ntango moto mpe mosusu azali kobelela milimu ya baikufa, ezali na nkombo ya Tata, Mwana mpe Molimo Santo. Mpe ntango ngai na kotanga makomi, ngai nakomi na kati ya makambo wana, nakomi makambo nyonso, mpe makambo etikali, yango ebongi ete ekoka koloba na mpona tozali na ntango na solo, mpona ete Satan azali toujours na kanda lelo oyo. Kasi mpo na ngai ezali esengo nakoka kotatola ezali solo. Biso tozwi solo te mbula ebele mpona tobomba ngo na se ya mbeto te. Biso tozwi yango mpona ete totia yango likolo na mwinda. Mpe nsima na yango, nsima ya konetolama, mpasi nde ekoya, ezali moto Nzambe akotinda na se oyo. Ngai nazali koloba yango, soki yango ezali ndenge wana te lelo oyo, kasi ngai nazayebisa bino, nyonso ezali kokende na lubwaku. Nyonso bazali kotika ete bakoka kokoma, bakoka koyeba bango. Nkolo na biso alobi nini? Bozali koluka lokumu ya bato, kasi bino bozali kosepela na nkembo na Nzambe te. Bino bokoki kondima makambo na koyebisa bino ndenge nini soki bino bokoluka lokumu ya bato? Ezali kaka ndenge wana. Molimo na libatisi na Molimo ezali epakolami, ezali epakolami ya solo euti na Molimo Santo. Mpe ntango bato bazali koloba na o monoko na sika ebele ebele, ezali kaka Molimo Mosantu wana. Kasi soki Momboto ezali te lokola liloba. Yeba ete eloko moko ekoki ekoki kobotama te. Kotalelaka Saul na David ezalaki ndenge moko. Bato nyonso bango mibale bazalaki kondima, me bato bandimaka. Kasi katikati na ngai natutamaka mingi komona ete ezali na bato oyo na se oyo bazali kosala mosala ete mpo bakokana na Juda, bazali ba traitre. Nkolo alobi ete ebongi ete bato ya ndenge wana bakokana kobotama te, me ebongi ete likomi ekoka. Kasi moto moko oyo azalaki komona nazali moto ya gentil mingi, nzoka ye nde azalaki mozimbisi mokosi koleka. Soki ezalaki ngai na ngai koyebisa meme eh, Lucifer tika ete komitombokwela Nzambe te, nyonso ekoleka malamu. Kasi ngai nakoki kosala eloko moko te. Ebongi na biso tokoka kaka kotatola liloba na Nzambe oyo solo wana tokoka koyebisa bato ete makoko makambo ebele ezali kouta kaka na biloko mibale. Oyeba oyo ezali ya mabe, oyo ezali koimite ya solo. Oyeba ete sango malamu ya solo euti na Yerusalemi mpe ekomi ti na suka mokili, kasi oyo ya mabe euti mpe na Rome mpe ezwi mokili mobimba. Kasi binzambi-nzambi nyonso, bibongiseli nyonso, bango bawuti na badoctrine na bango kuna na ebandeli. Mpe Ndeko Branham alobaki yango. Abi ete lingomba Katolike baza koloba ete baoyo nyonso bango bazwi libatisi na nkombo na Tata, Mwana, Molimo Santo, bango balobi bango wana nyonso bazali ya bango, mpona ete bango nyonso bazwi libatisi oyo ezali na kati na Biblia te. Yango nde nzela ezali kozonga katikati na Bakatolike. Na lolenge oyo yango ekolekokisa oyo ezali kokokisama na maboka nyonso, yango ezali na ntina te. Boyebi ete bamisusu bazali bana basi, mpe bana basi bazali kozonga na ndako ya mama na bango, kasi lingomba ya Nzambe na bomoi ezali kaka wana. Bango bazali kaka mwa limbo bato mwa moke. Topezongisaka matondi mpo nete Nzambe apesi biso ngolu. Biso tozwi lisakoli, tozwi liloba na lisakoli mpo nete pole ezali kaka wana. Solo ekowuta kaka na liloba na Nzambe. Na ntina yango Nzambe asungi biso mpe Molimo na Nzambe esangisami na liloba na ye. Ezali kaka mbula moko te ya mapamboli, me ezali nde momboto na Nzambe yango etiami katikati na biso, mpe yango ezali kobota bomoi ya sika euti epai na Nzambe. Oyo nde ezali bokeseni monene. Molimo na Nzambe ezali koya na nsuni nyonso, ata esika nyonso to ndenge nini. Mpe bino boyebi na ntango wana, ngai nayebi moto wana ezalaki bato mibale, moko atiaki maboko na ye na cardinal Bea kuna na Vatican, mpe cardinal oyo alobaki na monoko na sika. Ngai natangaki yango, mpe yango ezalaki ekomamaki lokola litatoli na buku moko na anglais, ezalaki likambo monene. Mpe bato bazali koyeba te ete oyo nyonso ezali mpo na bango ezali ete soki batie bango maboko, bazoloba ete bato bazwi Molimo Santu mpe baza kosepela, bazokopesaka matatoli monene. Me wana kasi momboto ekonami te, wana nde ezali motuya. Ebongi na biso toyeba ete oyo ezali ya motuya ezali dabord liloba na Nzambe, yango nde ezali momboto mpo na ete bomoi moko ya Nzambe ekoka komonisama. Na ntina yango, momboto ezali vraiment oyo ya yambo. Yango biso tokozongisela Nkolo matondi mpo na biso yoki liloba oyo ya solo, oyo ezali ya kosangisama te, mpe ezali kowumela seko na seko. Mpe soki mokolo moko ebongi te biso tokoka kofuta bomoi na biso na ntina yango, tika ete lola ezwa lokumu. Mpo na baoyo nyonso tu bandimi solo basepela mpe elongo na esengo moko euti na kati mpe ya solo. Na lolenge yango, liloba ezali na motuya mpo na ngai. Lokumu mpe masanzo ezonga na Nkolo, mpo ete Nkolo azali malamu mpo na biso. Toyebi ete bokonzi na Nzambe ezali katikati na biso, mpe toyebi ete yango ezali kosala nzela na yango. Mpe ngai nakokende ntina koloba ete depuis frère Branham lokola mopalangisi sango liboso ya boya ya mibale na Kristo, ye azongisi sango malamu oyo ya ebandeli. likolo na mwinda mpe amesanisi biso na maloba oyo ezali bilaka euti epai na Nzambe mpe nzela sasaipi bokonzi na Nzambe ezali kosala nzela nango na nguya nyonso. Me sasaipi fo kokota bongi otika nyonso nsima na yo, otika nyonso yo kota na nzela wana ntina suka. Komekama ekozala, yeba ete ntina suka na bato bandimi na bato bandimi te bakobika kaka lolenge moko. Bamisusu bakomekama, bamisusu mpe bakomeka, misusu bakozwa bamaladi na nzoto, misusu mpe bakozwa banzoto, misusu bakokufa mpe ndenge wana makambo ekokoba kaka ndenge wana. Makomi na bule elobi ete na ntango wana nde ekomonisama baoyo basalelaki ngai na baoyo basalelaki ngai te. Lelo tozomona yango te, bamisusu bazokoma bampaka, bamisusu mpe bazokoma bampaka, bamisusu baza kozwa mpe voiture, bango mpe bazangi kondima bakozwa mpe accident, misusu baza kosala baaksida, misusu bakosala, misusu bazokweya maladi. Ezali wana nde boyengebene na Nzambe. Ye azali kosala ndenge na ye, ezali ndenge ya Nzambe ya kosala, kasi oyo ezali oyo ya motuya ebongi te. Nzambe apiso makoki ya kolonga komekano nyonso. Biso ozali kati na biso komema liloba mpe kokóma na batango mokolo oyo liloba yango nde ekomema biso. Ntango komekama ezali koya makasi, biso ozokanisa ete tokokoka lisusu te. Nazali kosenga bino bokanisa likambo oyo ndeko Branham alobaki ntango moto oyo abungisaki nzela na ye, abungaki na nzela na ye, azalaki koyeba so nzela te, mpe ye Nkolo ayebisi ete sasa epi ngai nde namemi yo na ebandeli. Bala otambola na Nzambe, koyeba ete makanisi na ngai nakomi mokolo ezali kolemba, koyeba ete Nkolo nde azali komema biso, mpe na ngolu na ye biso tokokota na makasi nyonso na bokonzi na Nzambe na nzela ya kondima. Biso tozali kondima yango mpe kozongisela Nkolo matondi mpo na yango. Amen. Totelema mpo na kolomba. Nzambe moyengebeni, kowuta na motema na biso mobimba, nazongiseli yo matondi mpo na liloba na yo ya bule, mpo na ngolu na yo, mpo na bolingo na yo oyo ezali komonisama na lolenge oyo tokoki kososola te. Biso ozali kolomba vraimen na motema na biso. Toyebi ete ntango ya baapotre, ya baevangeliste, ya balakisi nyonso oyo, mosala nyonso opesi mpo na lingomba yango ekambami ntina ntango na biso. Sasaipi yo ozali komema nyonso na oyo etali liloba na lilaka, mpe tozali komona bokonzi na Nzambe ezali kosala nzela na yango na nguya na makasi, mpe biso tokoki kokota lokola ndeko na biso abondelaki. Oyo ezali mozindo, ezali kaka kobenga mozindo. Nzambe molengameni, oyo ezali lokumu nini koyeba ete biso tolakisami epai kouta na yo, ete biso tozwi liloba na lilakisi. Nkolo, ezali ngolu nini ete biso tozala liloba liboso na elongi na yo, tokoka komona pole mpe koyeba ete tozwi pole na katikati, solo na katikati ya oyo nyonso ya libebi. Tonetoli yo, tokumisi yo. Ata nanu te tokomi na bato na esengo, ntango mosusu tozali bato tozali na bolembu, tobetami, kasi yango ezali na ntina moko te. Biso tokwei te mpo na biso. Ntango mosusu moyini nde azali koya komeka biso, konyokola biso, kasi toyebi ete yo kokoma ya solo katikati na biso, ete yo si oniata motu ya nyoka, ete ye akoki lisusu kosopa venin na ye te. Nzambe na biso, tika ete oyo nyonso to ezali ya solo ekoka kokoma na bomoi katikati na biso, mpe elonga na Golgota ekoka komonisama na bokonzi nyonso tuo ya moyini, na kozanga kondima, na nguya ya maladi, na bamaladi nyonso. Nkolo, tika ete yo okoka komonisama mpe yo okokisa yango na lolenge moko oyo ezali malamu mpo na yo. Nkolo, tozongiseli yo matondi, lokumu. Tika ete oyo nyonso tepesa biso makasi. Nzambe na biso, pambola baoyo nyonso oyo mpe bazwi makoki ya kokoma te, ndeko Rusi mpe baninga mosusu. O Nkolo, Pambola bango. Biso tosangani katikati na yo mpo na ntango mpe mpo na libela na libela. Pambola mpe oyo nyonso oyo bazali katikati na biso. Bwaka lisusu monyama mpe Nkolo, tika ete biso pesa biso makoki ya kosolola lisusu na bato. Nazongisi lisusu na maboko na yo oyo kosangana monene ekozala kuna na Etats-Unis. Oyebi makambo ndenge nini bato bazali komemama-memana, oyo bazali kozwa na ntina nkombo ya nkombo na yo mpe ya mosakoli na yo. Nkolo, bokonzi na yo ekoki kopanzana te. Nkolo, toyebi te Nzambe azali moko, kondima moko mpe bateme obe moko mpe sango moko. O Nkolo moyengebeni, pesa biso ngolu na yo, kopesa biso lisusu elembo moko. Sala eloko moko, Nkolo, oyo eleki makanisi na bato, na ntina ete moko na moko akoka koyeba ete ezali nde loboko na Nzambe. O Nkolo, bayeba ete yo nde ozali kosala. Nzambe moyengebeni, tosali eloko moko ti sasaipi biso towumeli kozela na ntina ete yo okoka kosala eloko moko, mpe tozongiseli yo matondi. Tondimi ete yo okokokisa yango. Zala na biso nyonso, Nkolo. Zala na biso mpe na poso oyo. Nzambe moyengebeli, pesa biso bososoli mpo toyeba ete Molimo nini ezali kokamba biso, na ntina ete tokoka kotala bomoi na biso, tokoka koyeba ete oyo tozali koloba yango ezali kosalisa bato to yango ezali kozwa lipambola, ezali kosunga baninga. Nkolo moyengebene, yamba biso. Biso tokoki te katalela oyo kondima monene yo opesi biso. Sala biso ngolu tokoka kotambola na ndenge moko tokoki kobongwana te liboso na yo, na ntina ete lopamboli na yo ekoka komonisama na yo. Nzambe oyo na bomoi, tozongisa elikya na biso. Toyebi ete bokonzi na yo ezali kosala nzela na yango na makasi nyonso. Biso tomoni yango komeka mo ezali mpasi, kasi ezali nde katikati na biso. Sala biso ngolu tokoka kokabwana na oyo ezali nyonso ya yo te, mpe tokɔta kaka na bokonzi na Nzambe. Nalingi kaka ete, Nkolo, nakomemama na nzela ya Molimo na yo. Zwa makanisi na ngai, misala na ngai, oyo nyonso ezali ba décision na ngai, maloba na ngai nyonso mpe misala na ngai. Zwa nyonso wana. Tika ete okoka koyokela nga mawa mpo na bolingo ya nkombo na yo. Sala lolenge moko mpo na moko moko na biso, lokola Nkolo na biso, ndeko na biso abondeli. Sala ete makambo oyo bato oyo, ntango ya bato na bule, bato baya na maboko oyo ezali bule, bakoka kotelema liboso na Nzambe oyo na bule. Aleluya! Tozongiseli yo matondi mpo na mapamboli nyonso. Toyebi to ezali kaka makambo mike, kasi sopa bambula oyo minene ya mapamboli na bandeko mibali mpe basi. Kanisa baoyo nyonso bazali na posa, baoyo nyonso bazali kolela, bato oyo nyonso bazali kobela. Pesa bango, Nkolo, ngolu na yo. Sunga biso. Tika ete lobiko na Nzambe emonisama koleka ndenge yango ezalaka, mpo na lokumu ya nkombo na yo. Amen.